Yesu aza Nzambe, Yesu aza nkolo. Tokoyemba mpona lokumu na nkolo. Tosolola ta na loyembo topesa kembo lokumu epai ya Nzambe. Moto azangi bolingo azali pamba na miso ya Nzambe. Bolingo ezali eloko ya motuya na miso ya Nzambe. Yo ozangi bolingo olobi ozali mwana Nzambe. Yo ozangi bolingo ozali kobeta tolo ya pamba ndeko nanga. Ndeko tosa mama na yo na papa. Bango ne bazali banzambe ya se. Bango ne bazali banzambe ya se. Nzambe ne aloba yango. Biblia na mokanda ya Nzambe. Soki totangi na 1 Jean 4 verset 20. Ngai Nzambe bomonaka nga te. Kasi moto oyo nga nakeli aza pembeni na yo olingi ete. Ozali moto ya lokuta po yo olobi olingi nga Nzambe. Me moto aza pembeni na yo yo tosaka ye te olingaka ye te. Ya mwana nga na ye koyebisa yo ndeko na nga. Tosaka mama na yo na papa. Bango ne baza banzambe ya se. Nzambe ne aloba. Moto nyonso atosa baparent mama na yo. Koyemba toye koyemba. Toye koyemba te po tokumisa bamama na biso. Tokumisi nano Nzambe oyo akelaki bango. Basalaki bango bazala bango bato ya liboso. Biso pe totosa. Ndeko nanga tosaka mama na yo. Amelisa yo libele. Mon arrangeur Pierrot Kindou. Dala mama nanga yeyo. Mama nanga yaka na yamba yo mama. Soki yo te totosaka Nzambe. Nzambe moka lobi tozomona ete. Me tomonaka pe ba Eve Nzambe azosala. Nzambe akeli mama. Mama aboti ngai. Parce que bango bazali motu ya liboso na mokili oyo. Yo lingo boya yango. Seko zo vive na mokili oyo te. Seko sambelaka te. Soko sambelaka ya solo. Bandana kotosa bapara na yo. Amema yo na libumu 9 mois. Basusu baneglijama mama na bango lelo bakoma kolela. Basusu pe batosaka bapara na bango. Nzambe apambola bino. Lelo oyo basusu pe bakangi bapara na bango bandoki tokosuka wapi. Ozali mwana Nzambe. Zonga na makomi otala Nzambe ndenge alobi. Totosa bapara na biso bango banzambe ya se. Ndeko tosaka mama na yo aza na bomoi. Soki ozangi okozala na pasi. Ekosala pasi mabe. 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 Tosaka tosa mama na yo. Bango nde banzambe ya se. Tosaka mama na yo. Bolingo zala na bapara na yo. Linga bango na motema moko. Linga bango na bolingo Nzambe. Ekozongela pe yo lobi pe yo kozala parent. Ekozongela pe yo lobi pe yo kozala mama. Ekozongela pe yo lobi pe yo kozala papa. Bolingo ya papa na mwana na ye. Bolingo ya mama na mwana na ye. Na hôpital na 2009 mwana libumu azalaki ye moko na pasi. Tala wana rekomandema ya Nzambe. Totosa baboti na biso. Tosa mama na yo. 9 mwana libumu.
makasi ndeko